Bino toyebisa bino ya sika ezoya, ezoya se koya. Bosabone, bosabone na Pedro Production Grace TV, okomona bathéâtre, bahumour, baémission, biloko ya ndenge na ndenge. Papa Koba, mwana Mamaria. Toleka, tokota, approchez, kota, boya, boyebele, venez nombreux, tosabone biso nyonso na Pedro Production Grace TV ya mobimbani. Eh, yo nani, yo nani ozanga kolanda Pedro Production Grace TV? Nzela molai, baémission nyonso eza na kati, eza kaka bathéâtre te. Bokoto, makambo eza ebele, bokomona oyo bakotanda yango wana. Makambo eza ebele na Pedro Production Grace TV. Nabungi. Balobi abonnez-vous massivement, massivement. To s'abonne neti nga na s'abonna, yo mpe s'abonne, ye s'abonne, ye kuna s'abonne, biso nyonso to s'abonne. Eza ngo mpasi mpona kosabonne. Omoni ka nde écran kaka nde ozuka mosapi no oyo doti kaka yako doti kaka wana, omonaka ebimeli yo. Babi to s'abonne Pedro Production Grace TV. Babi kuna bomona bagage ya kitoko, bomona baémission, bomona nyonso bino boluka. Omona baacteur, baactrice oyo bolukaka, oyo bomona bango lisusu te, na baoyo bomona bango, biso nyonso tomonana kaka kuna. Babi awa i tosabone antimtalioko, biso nyonso tosabone. Luya, luya, aluya kutala luya, eluya, luya, aluya kumona luya. Bandeko, Mbatasala alobi boya, boya kutala, boya kumona. Tokomona nini? Epe tokotala nini? Tokomona yango wapi? Na Pedro Production Grace TV. Pedro Production Grace TV. Kuna biloko nyonso ezali. Théâtre, bagag, baémission politique, baémission politique, baémission footballeur, baémission balador, nyonso tout tokokuta na kati ya Grace Production TV. Ndeti nga Mbatasi ala sina sabona kala epe nga moko sia kakawa. Te na bino baye nyonso bomesana kolanda émission na biso ya bino ya mbetu. Balobi nga mama Simloche nasekaka mpo naza na kanda bato te. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grace TV, chaîne eko combattre ba chaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi Lingala, la barbu de la presse congolaise, na confirme yango. Yo nani oboya yango? Kaka ndenge na mesana kobenga bamama e mingimingi, nabengaka basa mabala bamama e. Bozwa bana, bokotisa bango na bachambre, bokangela bango chambre, mpo masolo nabenga yango ya cour ya bamama elingi obanda. Mingimingi nazwi bapele ya mibali na bino, babengi nga, balobi la parole de la prince congolaise, mwasi Lingala, Sim Blanche, molakisi na bango. Babi Sim Blanche, merci mpona batoli na yo, vraiment ezokota na bandako na bino, na bandako na biso, pardon, ingénieur Poisson, ezomema changement na bafoyer na biso. Nayebisaki bino, soki nanu bobongisi te, fimbo ekolanda bino ntina mbetu. Vie Zakari Bababaso ayebisi ye nga fimbo yango wana, asala mosala na yo. Vraiment nga nazokoba kaka nakosala mosala na nga. Mingi mingi nazwi bapela mibali na bino, babi na nga Sim Blanche, ozobeta kaka masolo ya basi, mpo na nini? Tokɔta mpe masolo ya bapapa. Bapapa, bobanga te, bosepela na émission ekoya, bakobeta masolo ya bapapa. Nalakisaki bino lolenge nini mai ya mobali ezalaka vitamine na nzoto ya mwasi. Na émission ekoya, tokokɔta mpenza na baprofondeur na kolakisa bino koma mai ya mobali ezalaka vitamine na nzoto ya mwasi. Soki mai ya mobali eza na vitamine ya mabe, ekobebisa nzoto na yo mwasi. Nayebisaki bino na émission oyo te ekoleka, okomona mai mosusu ekoti na nzoto ya mwasi, fale efongola mwasi, komi kokondisa yo mwasi, moya ya monene eza te. Eza na mibali mosusu, omoni soki obimi na mobali wana, ozali no na santé no kitoko, omoni obubuki, seke mai ya mobali wana eza mabe. Mais eza na mibali mosusu, soki obimi na ye, osanti na tolo na yo, na bassin na yo, nzoto esali nini? Efungwami. Balobi mabombami ezalaka kaka awa, ezalaka esika mosusu te. Na émission ekoya. Nakokota vraiment na profondeur ya masolo yango to decouvrir ba secret ya mayi ya mibali. Merci balobi lelo mingi mingi naye kobeta masolo wana te naye kolobela basi oyo bakoma kotikela mibali na bango ba charge. Vraiment lokola mobali abala yo apeseli yo mbongo asalela yo nioso po na yo olobi ke non lokola mobali abala nga asaleli nga nioso okoma na yo hein maman bonheur ofanda no na ndaku nioso otikeli mobali asala nioso otikeli mobali asala Tozo luka egalite hein Ingenieur Poisson nalobi bien egalite hein Eric Ibola egalite hein ah yango wana balobi nalobi bien. Balobi elandi biso ti na ndako ya mabala tango tozo tuta tolo toza basi toza basi basi ya valeur hein faut tokotisa yango na ba foyer na biso. Yo mama otanga osilisa classe oza diplome mobali abala yo atia yo na ndaku po na yo ozui charge nionso otikeli mobali non non lakisa mayele na yo oui kolakisa mayele na mbetu c'est bon eza bien mais toyeba pe ko soutenir mibali na biso toko soutenir bango lolenge nini mama oza diplome Oza na musala oyo otangela pona nini te okoka koluka pe musala ozui pe musala okoki pe kosunga mibali na yo. Eza na basi mosusu omona mobali asalaka te mais ye moko azozwa ndaku wana en charge. Eza na basi misusu omona mobali akobima banda le premier ti le 30 mobali abimaka kaka mobali abimaka kaka abimaka kaka ayelako kaka mbongo yo oliaka kaka oliaka kaka sikoyo mokolo mobali aobela Yebisa nga sikoyo mukolo mobali akobela mobali akobima lisusu te asali deux mois azobima te seke ndaku eleli seke ndaku eleli ba mama totelema basi ya mabala totelema soki oyebi ke oza na musala moko ndeti Francine eh Francine balobi mwasi atika mbetu na defaut a plantaka suki kitoko soki lelo nga si blanche la barbie na bimi kitoko boye eza pona Francine ba bengake loboko nzambe na rond point ngaba na la montagne wana ye nde makambo ye nde charge na bango hein yebisa nga sikoyo mwasi ya boye soki obali ye na ndako olala nzala olala nzala te po papa kozala bimi na ye te ata papa alongoli ye musala soki alingi mobali na ye akozwa mondako na ye en charge bana ne baonyokwama te mobali na onyokwama te Eza na basi mosusu soki mobali abimi te ndako elali nzala. Eza na basi mosusu soki mobali abimi te asali kaka une semaine ake mosala te ndako elali nzala. Mama, tobalanaka mpo tosungana. Tobalanaka mpo tosungana. Tobalanaka te mpo totikelaka baninga charge. Non. Ekoza pe mobali pe aza mwasi mobali pe aza na mbongo afuta ndaku te. Na mosala oyo osalaka obimisi pe mbongo osali nini? Ofuti ndaku. Hein? Yango nde bolingo. Nalobaka eloko moko, moto olingaka mingi, hein? Osali mabe te. Moto olingaka mingi osali mabe te. Basi botikeli ba papa charge, otanga, oza na mayele ya koteka. Mais okanga no maboko, osalaka no eloko te, ofanda na yo, soki papa asali te, ndako elali nzala. Soki papa abimi te, ndako efutama te. À la longue, mwa pe na kolo lupango asali nini? Abengani bino. Mwasi ozongi epa na bino, mobali pe azongi epa na bango, bana education etelengani vraiment. Mais nzoka maman oza na capacite, oza na ba talent oyo Nzambe atia kati na yo hein, oyo pe okoki kosala yango sauver pe libala na yo, o sauver pe foyer na yo. Okomona mwasi oyebi olamba ata mikate ya pamba mais po osala yango, osala yango te po oyebi mobali asalaka non. Okomona mwasi oza na mayele lelo pe okosala na bureau hein? Mais okozwa mayele wana ofandisi yango charge nyonso otikeli mobali non, tosungana ndenge tosunganaka na mbetu oyo alongoli caleçon yo pe olongoli caleçon tosangisi nzoto ndenge pe tokosungana na makambo mosusu ndenge pe tosungana makambo mosusu eza kaka te non faut kaka mobali asala makambo nyonso non. Ekoma pe na moment moko mobali pe akiti na se atie pe mukongo boye tin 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 ekoma pe na heure moko mwasi mobali pe azala na posa mwasi pe asala nini amatela ye oui ezalaka osepelisi mobali na yo mobali alali yo pe omateli ye mais pourquoi pas sikoyo na heure esengaka ke tosungana na ba makoki eza na basi mosusu Ebola omona aza na mbongo afini mbongo wana alingi kutu mobali amona te oza mwasi mabe ozo sunga mobali no te yo mbongo na yo ebimaka kasi bandeko no baobela nde mbongo no ebimi yo mbongo no ebimaka kasi baleki no baobela. Eza na basi mosusu mwana ne moko azobela mais aza na mbongo afini yango. Vraiment mama. Ba mama lolenge boye bo merite na libala te. Ozozelaka mwana azobela nano valigi na pamba osombela mwana yo oyo te tozela papa na bango. Na première soin ya pamba oyo mama okoki kosala yo ba mbongo no ozalaka soki okoti makelembe après oke zandu. Okosomba bilamba oyo affrontement na matanga soni oza mwasi ya kobala te. Bible elobi femme sage batit sa maison. Lolenge nini oko batir ndaku na yo? Yebisa nga lolenge nini oko batir ndaku na yo? Oh, toza na posa basi ya bizalela boye te na mabala. Toza na basi oyo bazoyeba ko soutenir mibali na bango. Tango tolobi biso basi totelema, totelema na makambo nyonso. Totelema na makambo nyonso. Comment mama otikela mobali charge? Ndenge kaka nawuti koloba, yo mbongo no ebimaka na makambo ya famille na bino. Ya bana no moko kutu okoka kobimisa te, ozela kaka mobali. Yeba mokolo mobali ako decouvrir obombaka mbongo quelque part bana bao souffrir, famille no ezo souffrir, ye moko pe mobali azo souffrir, mobali akobengana yo. Mama, Kinshasa lelo eza ya lobi te. Lelo ekoma mobali aosala mwasi pe aosala nini? Mwasi pe aosala. Mobali akozala aza na yango te po mwasi osali nini? Osungi ye. Mama eza te so osunga mobali okende koyemba yemba nini ke kutu nde eza besanzo ngamu na futi ndaku mwasi mabe kutu bozo yeba te bilamba na lati ngamu na sombaki yango mwasi mabe femme sage mwasi malamu aza mwasi abomba mobali na ye mwasi malamu aza mwasi abomba ndaku na ye mingi mingi naza na posa tosolola na basi oyo babombaka ndaku na bango mama tosungana tosunga mibali na biso. Soki olingaka mobali na yo, otika ete atelengana. Soki olingaka mobali na yo, otika ete azonga epai na bango. Mobali afutaka ndako, afutaka ndako, ekomi na suka mobali mosala eza te. Yo na mbongo, ozo teka na coin, ozo sala, okomi no te tozonga na biso kaka, eh, oluka luka kaka, soki kaka mosala emonani, bongo tozwa kaka ndako mosusu. Mwasi mabe. Mais na makoki oyo oza na yango wana, na koteka oyo, oyo yo ozo teka wana, okoki pe kofuta ndako na yo. Eh bola. Okoki mpe kofuta ndako na yo, osauve mpe mobali na yo. Basa boye baza wapi? Eh? Basa boye lokwa ba mama Tete Ngolu. Oh, okoki mpe kosunga mobali na yo. Oh, biso basi togangaka parite parite, mais parite yango tolukaki yango oyo. Hein? Parite yango yango toyeba kosungana. Totikelaka mibali ba charge te. Mobali okomisa mobali lokola amema nkolo. Opesa mobali charge ya nini? Ya ekulusu ya Yesu? Non! Eh mama, ezalaka te. Tobongisa, tosungana. Ntango tobalanaka, tobalanaka mpo tosungana. Ata libala oka bomona oyo naloba soki olingi mobali na ye, pardon, soki olingi mobali na yo okosoutenir ye na 100%. Oui, ezalaka. Omoni eza na mwasi mosusu aosala eh. Aosala mais ekomi sikoyo na heure ya libala. Oh, boke bozwi farti, oui yango bozwi farti. Otikeli mobali na machette, na maputa, na biloko nyonso, mobali akonyokoma ti na suka. Nga nayebi pe na basi mosusu omona ke non, papa basengi combien de pièces? 10 pièces. Mobali pe asombi 7, yo pe osombi 3. Omoni biso basi eh, tango tokendaka kobala, biso basi mbongo ezongaka na famille. Mbongo ezongaka na famille. Tango mosusu po mobali a soutenir famille na ye ezo dependre epa na yo mwasi. Soki oza mwasi malamu, tango dejà obali mobali oyebi ke aza na famille. Bokoyeba kosolola mobali pe asunga famille na ye. Mais soki totali plupart biso basi nde to recuperaka ebele na famille epa nani? Epa mobali. Mais sikoyo tango oza na makoki, soki ekomi na ba moment wana, sunga mobali na yo soki ata mbongo ya dot okokoka kopesa te eh, ata mwa lichette ata mwa saki ya mungwa soki omoni ke non na makoki naza nango papa e na makoki naza nango te ngai namoni te ngai nakosomba mwa kelke biloko yango wana parite toluka eh, bamama tosungana bamama tosungana totika makambo wana totikela bapapa bacharge Omona oza na mbongo mobali abimaki tango mosusu ndenge akendeki mosala azui pe mbongo te azongi pe na ndako lokola atikaki mbongo te mobali pe ndako elali nzala mais soki tolandeli yo na kati ya valise no oza na mbongo mais o prefere okangi motema mobali alali nzala pona nini mobali atikaki mbongo ya olia te non non yango te bolingo soki pe mobali abimi te abeli Tango mosusu ndaku pe elali nzala une semaine, tango mosusu yo mama oza na mbongo no lokola mbongo wana olobaki na bombaki mbongo oyo da tosololaki na mama, mama alobaki na ngai mua mabele moko boye eza kuna nde nazo kanga motema non! Tango tobalani tokomaka eloko moko, oza na eloko te okoki kosala sans mobali no asala nini? Ayeba hein? Eza na eloko moko te yo mwasi ya libala oyo babali yo balatisi yo pete oyo okoki kosala sa mwasi no asala nini sa mobali no ayeba. Eza na basi misusu omona kaka na mbongo ya mobali mobali aniokwama aniokama osalaka no kutu te mobali abimi atikela yo 20 dollars ya kolia yo oke osali ya 10 dollars 10 dollars na ozobomba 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 suka na ngo eko, e, e, ekomi ta ba 2000 dollars ye wana oke kozwa mama kende otika nga na na mbongo moko boye mama na bandaka kobomba mama kende otika nga nasomba mabele na nga hey! Eh! Mwasi mabe mwasi mabe non papa e ta ba mbongo wana obanda kopesa ngai ya wenze papa mwa ndambu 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 wana papa nakataki yango omoni nabombaki mama sikoyo ndenge eza boye mama e eh, papa na ngai ta mbongo yango eza 2000 dollars na 2000 dollars oyo eh, Eric Bola tokoluka ta mwa ndamba mabele tosala nini tosomba Ekolekela na mobali alobi non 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 mwasi oyo a merite na ndako ya mobali eh, pardon na ndako ya libala. Soki mobali azalaki na mbongo aloba non mama lokola eza 2000 dollars te tobakisa 5000 oyo tokoluka te esika ya bien. Yo sala yango. Yo sala yango. Yo, yo soki mobali atikeli yo mbongo te quartier mobimba ekoyeba lupango mobimba ekoyeba ke mobali atikeli yo mbongo olia te. Yo wana kuna omona oke pa ba voisin olambi nini o? Eh nga kutu lelo nalambi te. Papa lelo atikela ye nga mbongo te mwasi mabe. Mwasi mabe. Oko creer yango topekisi bino ba mama bolongwa na se botelema. Bible elobi assis toi pour bien manger. Mwasi oyo aliaka ya kofanda nde azalaka mwasi malamu. Mais mwasi oyo aliaka ya kotelema biloko esala nini? Ekomata yo. Totelema. Tosunga mibali na biso. Tobomba mibali na biso. Hein? Discussion mokie kaka na ndaku. Yo wana mbango oke mpe ba parents. Okangi biloko. Oke mpe ba parents. Ngai na mwa mobali okozonga lisusu te. Ozonga lisusu te? Mwasi na mobali bokoki koswana, boyokana. Bokoyokana. Ata problème yango ezalaki ndenge nini mama. Oza mwasi. Oza mwasi, mwasi nde moto afandisaka ndako. Mwasi nde moto abombaka ndako. Mais yo mama na bino deja ayeba ndeko no nyonso bayebi ke mobali na yo abetaki yo mbata. Bayebi ke mobali na yo alingaki libanda wa mwasi mabe. Bomba ndako na yo. Bomba ndako na yo. Mingi mingi masolo na nga na obeta lelo eza tosungana. Mama tosunga mibali na biso. Tosunga vraiment mibali na biso. Hein? Eh! Mama, botelema. Botelema. Po bokawuki ekota na ndako na yo te. Esenga yo mama osala nini? Otelema. Surtout mibali na biso oyo mibali na biso oyo ba compagnie oyo okamwaka lelo olamuki lobi balongoli mobali mosala. Mama soki oza mwasi ya malamu eh, mobali abombelo mbongo te. Soki oza mwasi oyo ozo equilibre deux familles, olingi kaka te na famille na bino kaka bazua. Mama olingi famille mobali ezui, famille na bino pe bazui. Mobali abombelo eloko te. Omona pena mobali na suka sanza bafuti alobi mapa ma, eh, mama bafuti nga mbongo olobi nini? Papa tolia boye ndambu tobomba ndambu tosala boye tobomba papa tosomba mabele tosomba mabele po lobi na ngo mosala ekozala te lobi na ngo piaka ekokota mais soki lupango na biso eza esunga biso toluka basi ya boye basi ya boye baza wapi bokoto bokoto vieux Zakari baba baso apesa nga fimbu soki boyoka te nga na okontinue kaka kofiakula bino na mbeto ba mama tozonga na nzela eza tard te tozonga na nzela tosunga mibali na biso ekozala bien makasi. Abonnez-vous sur notre chaîne, votre chaîne Pedro Production Grace TV, chaîne eko combattre ba chaîne nyonso ya YouTube. Nga mwasi lingala la barbine de la presse congolaise na confirmer yango yo nani oboya yango balobi masolo ya mbetu nde makambo bo comprendre eh, bokanisa ye lelo na olakisa bino ndenge nini okobalusa masolo wana natika yango leti na Francine elekeli bino babi mbetu toli ekoti Na mbetu nde toli ekoti hum ba mama tokola ba mama tokola tobakisa mayele hein bisika mayele ezangaki nga Singlesh na pesi yo ekosala bien makasi merci à mon boss papa Pedro Kangila motema ya mama Tete Ngolu pourquoi pas napesa ba mbote ebele pa Eric Ibol motema ya via ayayayayaya balobi kala mingi te papa Ngwanzo azobala papa Ngwanzo azobala mateya nde ya kolanda yango oyo Mateya nde ya kolanda yango oyo eh ekozala bien makasi. Nakamwaka basi misusu okomona boke na dot mobali bakateli ye 3000 dollars yo mwasi olingi ka mobali apesa 2500 dollars po asalaka wapi? Po asalaka wapi? Non tosolola tokosolola yango na emission ekoya. Merci pa Patrick Shika na rond-point Ngaba hein? Patrick Shika na rond-point Ngaba ba mbote na yo ebele pourquoi pas napesa ba mbote ebele pa Leti Milolo mwasi atika mbetu na defaut ba mbote na yo ebele quant à moi la barbue de la presse congolaise mwasi lingala à nous revoir à la prochaine numero bye.